Oye bosangani e yaya osika oevante bilobi biso nyonso toza na kati ya morgue wana tokozala matanga adete ya kimpoyi mboka ya bien te ozokende otambolaka jael opetalinga yoki yamba bemba te mwana nanga politike te na politike eh, politike te baba na politicien te eh, te ya mobali alors kitoko ana age moko boye soki mbape na ya wili opola na tozala sincère mpo ya wili mpe so atelemi yokelanga na question na soso réponse mosolo toki morgue tozala pose tokolela adt ya kimpui mpo azalaki kolobela makambo ya media ya kati ya wenge mosika maison bem toye matanga totelemi pose tosali bainterview na biso se micro baladere na oyo osengi oloba oyo omeka na ndenge ya guerre omeka na ndenge ya plaire lobi biso ekipe naza tozala na kati matanga ya detengi mpo matanga babengisaka moto te bapesa invitation te matanga moto nyonso ayaka lobi biso tozala na kati ya cinquantenaire na biso tokozala wana matanga ekipe naza toza wana matanga ya kipwe tokozala dasha bani ba noir noir awa aleli ya dete sans décoration alela adete sans couleur atie yo ozolela adete otie eh, nini awa yo ozali adete bwa famille aya no bokola bovanda boyebani kaka miziki yango ozolela lokola ozalaki na couple sexuel eh, tunga na madame abileke tu faut yeba sikoyo oh. bango nyonso bazalaka nga bazalaka azala président na bango bazalaki kolanda nga bavanda ba 7 mois na ndako na bavanda ba 7 mois na ndako ya josepha en plus te naopesa kaka naopesa kaka exemple euh. bavanda ba 7 mois na ndako ya josepha wana ba 10 mois josepha afandisa misusu afukamisa komodo na mabele na anniversaire baso na kosi afukamisa yo po misa 5 fa oyo fabrice asangisi na yokanisi bino ya lokuta ya fitilité mpo mike biso topanzanaka te tokabana te bino bosangani boza mikinza boza mike bino nyonso boa bainforie nde tozolokota papier elenge ya kongo glodi diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga pro hey, Tracy Mbelenga pro kaka Du nouveau au Canada ya sika eye bana Canada Palme d'or, carotino, huile de palme raffinée riche en vitamines A et E, rajeunit la peau et fixe le problème des yeux. Carotino sans odeur, ni fumée, ni mousse. Produit de Mwanamboka Yulu Connexion, déjà disponible à Montréal. Pour tout contact, bobenga na ba numéro oyo. Palme d'or, Carotino, ekangi masolo. Okoki kolambela yango misuni, bandunda, nyonso ekoleka kitoko. Bamama, mpo na belubu na bino nyonso, bobukana te. Ezali kitoko makasi mpo na kosepelisa papa mpe libota mobimba. Palme d'or Carotino eye. Eloko ya mwana mboka toujours kitoko. Palme d'or Carotino, l'huile de palme qui nous convient. Palme d'or Carotino, ebongisi elubu ya ba mama e. Carotino, kitoko makasi. Oui, bien, mwana. Oui, bien, ok. Mboka ya bien te ozokende otambolaka jael. Eh, opetalinga. Yoki yamba bemba te mwana. Nanga politique te. Na politique. Eh, politique te. Baba la politicien te. Nga na politicien te. Nga na yamba nga lelo mbele Blaise. Eh. Jogo na ye question na yambi lelo mbele Blaise. Moi epakolos ezala nayebi question na yambi na nga ba ya wili musheni etolomo nayebi na yambi ba le vénérable le grand maître choisi matata ate ba pati ilumbe eh, la feyandaise la feyandaise la feyandaise balobaka ya vous êtes namoni ba LK Lionel Kami mon manager privé ye sanga sikoyo naki kaka bikenda kenda boye eh bikenda te obanga te oui c'est bon ah mboka ya fo koyebela ngonga nga nanga politicien te o kuna major babi bana Congo tosimba na maboko Congo elonga RDC majorité position tosimba na maboko Congo elonga RDC Elongo ele ya bien nzembo wana ana luketo eh ah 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 luketo kwa Mbappe wa joueur Mbappe soki ofe ba nzoto na fe ya partir ya tour et partir ya hanche Mbappe kuma ata kilo ba gagner akemi papa na ndoki atelemi atelemi mpenza te ya mobali alors kitoko. Ana âge moko boye. Soki atie Mbappe na ya Willy opola na tozala sincère. Tu vas mpo ya Willy mpe so atelemi Te yo ke nanga na question na zo so réponse. Fo mpe ya Willy so atelemi oyo ya Willy oza âge ni oza mineur o to oza majeur. Âge ava pena toyebi te kipakale eza ndeni. Parce que ya Willy na âge. Ya Willy akomi mpaka mais azokola te azozaka bana 20 ans. Ya Willy amokolo na nzota bana 13 ans. Willy Musheni. Eh akasiko na batatu moko ekangaki loboko mobimba. Oyebi libumu nyonso atemi. Aka 6 p. 6 p nde biloko. 6 p ekaka. Katana katana siko 6 awa. Foza jimaka. Ya Willy abisi ngai leke chu kadonga na opesi jo anniversaire na bato baoloba. Oyoki kosala nga bote bato bakoloba. Mutu abaka oyo nasa ba boss boss Willy Musheni boss. Nga siko nga nso atie teinture ya pembe na mandefu. Ndala ntango ati trailing na ye wana Adidas. Ipa ba tesa biso na bako. Jael nabaki 10 heures yo komi 9 heures te yo Willy eh likambo mbongo na kokala atela ye déjà asekaka toi abenga 10 heures kasi abenga 10 heures abimelaka ye 8 heures abileka tu c'est trop ayesanga je dors na bi te Willy nga naoleka bolekaka te Willy mais na 2018 oyo nde toke toke osilisa bamesano bayede biso parmi bato bayebi biso ya Willy ate ya Willy Musheni bachichi chibola Chichi Chibola. Autrement dit madame. Mouvement ça sur la songe. Eh, ya Willy Musheni Etolomo. Il est venu quand tu le président. Le vénérable, le grand maître. Le vénérable, le grand maître. Tu voyages, tu voyages, choisi solo. Qui Afrique du Sud, Ozongi, c'est grâce à Choisi Matata. Ah, t'es, eh, équipe nationale d'Adagé. Donc, à côté là, déjà, année au positivité pour bato bayeki ebele ebele tala ba prudence ilunga mwasi kitoko ye or na diamant nyonso ezalaka pa na ye prudence ilunga toye na mama présidente Blandine Omari Blandine Omari mwasi abi table nini nasenga tuna futelo na mbongo ya ndako asenga na futelo mama de mois ya ndako oh ndati Blandine asekaka bino bino ma présidente oh ete omona pe pasi eh toye na Germaine Olungu ma présidente Germaine Olungu yabetaka teinture ya rouge oyo clip oyo balataka clip si alata yango tala eloko lito teinture ya rouge abeti banini oyo ba Yves Saint Laurent ba parfum yako abeta ba Louis Vuitton te Germaine Olungu eh wana mama présidente yo oza nde mona ba Prudence Ilunga nde mona ba Anisette Manoka ba Bibi Yoeli ba Patricia Elkusu ba champagne overdose mwasi ya mondele ya solo ya liboso ozwaki ya mibale so ozwa nani azopapa champagne nzela azilo awa ya liboso ozwi ya mibale ozwi ati déjà ya liboso ozwaki osanga coupure nga asala mutu coupure te nga asala coupure te jael bayembeli biso ke bana kongo tosimba na maboko kongo elonga rdc nga asala coupure te yango tresi na glodi boza nani oyo tresi glodi boza wapi bozomona te dubai kuna moko eza pasi okeba otaka paris yango oza zo nzela bana kongo tosimba na maboko kongo elonga rdc babi équipe nationale nde makambo oye bosangani e eh, yaya osika evanta bilobi biso nyonso toza na kati ya morgue wana tokozala matanga adete ya kimpoi tokozala wana biso nyonso oui fo otika kokreaka bamatanga babezi ya kitoko te ozolela omoni lobi moso lobi toki morgue tozala pose tokolela adt ya kimpui oyo azalaki kolobela makambo ya media ya kati ya wenge mosika maison bem toye matanga totelemi pose tosali bainterview na biso se micro baladere na oyo osengi oloba oyo omeka na ndenge ya guerre omeka na ndenge ya plaire lobi biso ekipe naza tozala na kati matanga adetengi mpo matanga babengisaka moto te bapesa invitation te matanga moto nyonso ayaka lobi biso tozala na kati ya cinquantenaire na biso tokozala wana matanga ekipe naza toza wana matanga ya kipwe tosepela ndambu ndambu oh ozolata je bilamba esi tosisi alili ozokende nango koboma ngai eloko nini yango ezanga mitata yo moko te ozwi ngai lipa ya pistolet eh. eloko nini ezanga notice bacontre indication eza te oh. soki yo omelaka biloko ya mabe ya lowi nazozelo na kati landa ngai olukaki yango osisa ntango ata posologie te liwa ya podium jamais. Alekisi nono bakangamaka taka na sokolaka bilamba ye akangama kaka na yo moko vraiment eh? Ah, solution deja ezwama ti solution yango oyo. Maxi Bio Cafe nde nini lisusu? Maxi Bio Cafe ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungola nga memoire. Ezo traite faiblesse sexuelle, hémorroïde. Ok. Nazobaka. Solution na soir. Tomate na podium. Osisa bongo koka te tono talo kutu na maxi bio cafe nazongaka mwana. Maxi bio cafe ebongisi libala na ngai. Rien à dire. Podium na podium. Pakalo azongi mwana. Maxi Bio Café à base de plantes ezosilisa maladi ebele na nzoto tension hémorroïde faiblesse sexuelle. Bafandi bo excuse biso mais matanga fo toya po toya ba journaliste ya mosala na biso bapesi moto te invitation to abengani moto te tokozala daje ya bani ba noir noir awa aleli adt sans décoration alela adt sans couleur atie yo ozolela adt otie nini awa yo ozali adt boa famille aya no bokola wapi bovanda wapi boyebani kaka na miziki yango ozolela ko bozalaki na couple sexuel eh, mais boyeba te bokotuna ngulu nayebisaki bino bomatikasa bino sheki zengi moninga bolai na chambre na ye ye afilme photo na ye aza bino ke na dimne bino adimne bino yango natelesi josepha shako yeba mama joseph elinga leke cwa alala pongi nga na madame masolo ya bato minene kotia joseph joseph esinga leke cu nga na madame abi leke cu fo yeba sikoyo bango nyonso bazalaka nga bazalaka azala président na bango bazalaki kolanda nga bavanda ba 7 mois na ndako na bavanda ba 7 mois na ndako ya josepha en plus te naopesa kaka naopesa kaka exemple bavanda ba 7 mois na ndako ya josepha wana ba 10 mois joseph afandisa misusu afukamisa komodo na mabele na anniversaire baso na kosi afukamisa yo po misa 5 fa oyo fabrice asangisi na yokanisi bino ya lokuta ya fitilité mpo mike biso topanzanaka te tokabana te bino bosangani boza mikinza boza mike bino nyonso boa bainforie boa eloko te bana kongo tosimba na maboko kongo elonga rdc majorité tosimba na maboko kongo elonga rdc. Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga RDC, majorité tosimba na maboko, Kongo elonga RDC. Congo, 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 concert Koffi le 18 babi le 18 oyo biso tu cheve na biso mopao mokonzi eh, mikolo babi papa eya bijel naza kandano yokoyoka sangwa milelo uwata ndoko kuwa naza benganana salozonga wa salozonga na koyokoyoka kutu moto yabetaka ngunda na katoliko sokapela kokosede menamu menamu te alida menamu te je t'adore omala lingo boye nzambe bolingo ya kitoko. Nasepela sikoyo obe na biso Koffi Olomide mpo areconnaitraka yo abengako na nkombo na yo mais so mama Emilia ye pa Koffi Olomide amobengi na nkombo Aruna. Aruna oh. Kuta kombo Koffi Olomide. Oh. Aye aye Aruna. Spécial bonjour. Ngai Aruna te nga Aruna te onga mama Emilie nazomona nayebi te mpo Aruna moto ayaka yo yo komozaka nani okomona nga mama Emilie parce que yeba yo te. Ya komelanga spécial bonjour. Donc c'est un papa. Eh, eloko agoga abengaka na koma moto mosusu na kufis babushe be abosalanga abengaka na koma moto mosusu akososwana. Mais vous félicitez ba jeune ebimi mikolo ya école ya Fally c'est bon, Ferre pe c'est bon, kita mata pe ya Robino Mundibu c'est bon. Nga c'est na nini ni danse oyo babina nini ah lokolo be. Eh ah ah Fally eh kitima nini nango. Pasi eh. Robino ngo ebaka na ye mo nda kita ngo. Okoka mwana. Yo Fally makolo ngo na sala. Eh eh zabela. Eh. Nasoka fere ya fere nini batiaka batela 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 tofere loketu na ye batela moskuna oyo akobina tokobina kaka na lipeka tokobina kaka na lipeka slima noir mpe ezala babara pemba na chemise kota azonga aobina loketo aozonga robino atravaille loketo garçon oyo etolo moye chabwe longwa akozala chemise ya pembe aobina ozonga robino akomi loketo epuis asali nzoto eye bona conseil bofine bamasculin baféminin nyonso bazokokongo kitoko bike toa na richesse mosusu musique ngaki na bozwa bilamba alobi mpo matanga alobi faut tata noir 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 il faut benga dala nicolas avant nicolas mokonzi obengi mpe kada balodi ya suka kozala sune kozala ne josue josue diasuka josé josé lobi diasuka yo fo ozala na matanga na esusu ekosakala te boni mwasi na yo te bomanga alinga koloba te il faut garder il faut garder les, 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 les soins intimes c'est c'est ma vie privée nde tozolokota papier elenge ya congo glodi diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga pro hey, Tracy Mbelenga pro kata.